papa. Papa, on est qui bambou, yo so. Na Congo, kolamba na cube magie étoile eza elengi po ebakisaka pimbo kitoko na bilei nyonso. Ce qui bango? Na nini? Po besingai. Mama oyo aleki mama nyonso ya mokili. Magie étoile ekomisaka bilei nyonso kitoko koleka. Moi et magie, le secret du bonheur.